Sengwetoninga omotema pona ebi bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission tolobela mboka Congo na yango bande ko balandi émission tolobela mboka Congo na pesi bino mbote sika nyoso ezomi bino peti kaite kimia nzambe tata eingela omabota mabino bande ko balandi mokolo ya lelo vraiment ezali bongo spécial pambate tozali na bande ko labiso oyo pena bazali ko sala etumba ya makasi makasi na mikili ya bapaya tozali na baro pesa longo pona kaka to sombitila makanisi pona mai bazali koleka na République démocratique du Congo na yango yambo pensa na kota la bango esengeli bongo la pesa équipe technique mbote wala na pesa bongo notre coordonnateur d'Acosta Mundele El Campo Dieu ne m'a jamais mboté mon amour balo alela nzambe lokola maya komela na pesi bongo merci na pape Dieu directeur recherche pe stratégique et pourquoi pas sango mokonzi parrain yabe miso babiso JDK wabiso vraiment que Dieu vous bénisse merci encore une fois na mon ami de tous les temps Juno lo soit voilà vraiment sika to kota penza na li solo la biso mboté ba bundeli yayi ekolo Congo mboté mama mboté mboté. Ah, babundelia yé kolo Congo, wala penza, na lingi bo se présenté, pambate, et koza la penza, malamute, na lolenge, oyo balanda kabise penza na molongo bobimba, pe na kolinga penza bo se présenté, pour la moni bozali papa la mama, wala mama, kombo la yonani. Mbote mama sen, nga e mama mondongo et toi. Ah, mbote mingi vraiment, mama mondongo, ozali boye wapi. Zana Belgique. Ah, ok. Voilà, penza, boyoki, mama mondongo, oyobino banso, penza, boyebiye, mobundeli makasi, penza, bundaka bongo na mikili ya mapaya, azali bongo résistant, combattant, oyabundaka penza na mikili ya mapaya, et bongo papa. Tondi, mama, ndenge, osepeli kwa mbabiso mkolo mwalelo, kombo na ngayi, babenga na ngayi, nakati ya bitumba oto, zale ango ya République Mkate di Congo, commandant Aigle, Combo ya libota Dienena Jean-Claude. Merci vraiment papa commandant Aigle. Voilà la moni peza bino la mama bozali penza kaka esika moko bozali peza ko bundele kolo Congo na libanda ya mboka. Kasi bande ko bakolinga penza baye babino poete bozali penza na lisanga ya bino oyo bomi bengi Congo ya sika pe bomi bengi bozali groupe ya pression o bozali peza ko tia pression bozali peza ko kena lolengo bato ba pe mamala mute yango na lingila tu na bino tina nini ya Congo ya sika bo pesi kombo ya Congo ya sika boni poete tozali bobela la Congo moko biso zali bobela Congo ya kala bino bomi pesi Congo ya sika boni motule pa ina o papa atondo mama pona mutuna pe ya malamu ndengo tuni biso ndengo yebi wana kata diaspora to bandi bitumboyo eumeli mingi to bengi ngo Congo ya sika ezali poto changer pe to na mentalité ya sika to moni bitumbo to bundaki banguna bakotira kibiso ba infiltra kibiso mingi na ba institution nyoso yango tozali korobezala kwa refondation Congo ya sika o to lingi makambu ya sika na biloko nyoso ya sika na ba changement mentalité ekoma ya sika yango moni to mibengi lingomba ya Congo sika na kati ya groupe de pression au na kumboka ya Europe ou bien précisément à Bruxelles na diaspora mondiale. Merci vraiment papa Aigle yo zali bongo ndeke ya likolo miso lao mizali bobele kota la pe ata ko sika boko ebomba bipola yote kasi bino bolobi bozali bongo ekipe ya pression bozali Congo ya sika po ete bakambo nyonso ezoka bobele ya sika kasi kawa Congo ezali bobele bisika bino bozali te Congo ezali awa kasi awa tozali bobela Congo ya kala to komona makambo nyonso ezali bobela mabeko leka akaka la Congo la biso ya kala kasi tokosala boni po ete biso la bino tokoma sikola Congo ya sika Congo ya sika tikali kuna na bisika bino bozali topela mikili ya bapaya tope boko kitisa yango na pression awa po ete biso nyonso tola tabilamba ya sika tokoma pe Congo ya sika. Matondo mama Osea mutuna kitoko mbe atukana sepeli mingo za kutuna mituna penza oye sengeli e Congo ya sika ekotika la kanga na diaspora te po ekotika pa groupe a pression te na kanisi maima so to sito sali pona ko eveya conscience nde yango de eloko ali boso na kati ya lingoma na biso Congo sika to ba diaspora awa to zongi sa ba kongole ba miye bananu valer na bango moko esika wana nde esika to zo bunda biso nyoso. Oui, tu ozali ko sepela tala ozo benga biso musika na kati ya mboka biso musika na diaspora
mama bato balobaka mingi langage wana keno bino boza musika ezana ngo musika te yebaka na politique nyoso ezaka na ba politique mibale to ezana politique intérieure na politique extérieure obiso tozali kosala tozala politique extérieure eza toujours na combinaison na obino boza na kati ya mboka oyo biso tozokoloba na bino oyo bino boza koloba na biso oyo bato baza ba décideur o baza ko décider pour na mboka na biso yango zali komona biso pe tozali kobunda na bino elongo moko Congo ya sika ebandi na Congo pe eza na kati ya libanda esika moko tango tozali ba Congo ya sika tomicheka ka biso batoza na groupe de pression abate na bino nyoso ba Congolais tozali na kati ya lingomba Congo ya sika parce que tozali kosenga des changements mentalité o nyoso ya mabe o nyoso ese bebi na Congo toko misango ya sika ete ya solo Congolais bisika nyoso kotambola mikili nyoso akokende bamona ya solo ke Congo penza échanger ba asu ba Congolais oya ba bololete baza ba Congolais oyo ba mitika ki na ba ambiance na ba bisengo mais baza ba Congolais o ba comprendre valeur ya mboka na bango yango ezate kotika ka libana mama ezate na kati ya mboka tango zo benga biso boye tozali ko konté lokola moko pe na kati na biso parce que éveil à conscience oh biso tozali ko pesa yo déjà ozana mona kati ya mboka yango moke no ekotika ka kawate esi akota ki kuna mezande ko singa na misale belé ete bande ko bala muka biso zo totambola nzira moko pona ko bongisa manyoso ebebi na mboka na biso matondo malobombo matondo merci papa to permission moi moke Siko tozola no mama pwete esika ba mama bazali ezali bongo esika oyo ezalaka kaka malamu kasi mama boni boni yo telemi na kati ya mibali olobiete okozonga simate otambola la Congo ya sika tomoni bino penza bosiko bozali ko etumbe bandaki pambate to matondo po bozali ko sala pe mosala oyo Elongo bali penza pole lo biso pe to telema boye ezali penza bitumba ya diaspora na ko telema na bino pe boningisi mokili mobimba kasi boni bino lelo bokomi bitape la bitape bokomi na bitape soki jomi eske bino Congo ya sika bozali na boyoka ni bino nyoso lisanga moko lolenge bobandaki tope ba misusu bakomi na ko bipai ba misusu pe bipai En tout cas, merci beaucoup, maman Seyane, na ko poser la question. Na kati ya Congo, si kanazanga mon côté, toza pena, maman Abiso, maman de Congo, toza la kanaye. Puis toza ebele. Toza vraiment ebele, na kati ya Congo, si ka. To bunde la kaka ka mabele na biso, toza li bitape, bitape te po. Mabele na biso, toza bunde la ngo po, il faut to récupérer ango. Et ta kena, to récupérer ango te. To koki ko sa, bitape, bitape te po, toza na besoin, koza la soude biso nyonso. Poto libere mboka na biso. Yango naza mama ngai mokote, toza ba mama ebele to telebi pona mabele na biso pona kolobake. Mabele zali ya biso il faut libere yango. Donc toza biso nyoso na kati ya mibali oui, mais mabele wana ezali mabele ya biso nyoso ba Congolais. Ezala ba mama, ezala ba papa na bana nyoso. Mabele zali ya biso yango moni ke biso ba mama tolobaki tokotika ba papa bango mokote tokozana bango po il faut récupérer mabele na biso mabele wande koko kende te sika mama zalaka makam nyoso zalaka malamu mama nde mutu asungaka ndaku na ye mama nde mutu akambaka yango moni ke toza ensemble na ba papa po tolobake bitumba oyo ezaka ya ba papa te bitumba oyo ezali pe ya ba mama na bana yango moni tozo bundela mabele na biso po toluka to libere yango Tozo tele bisa mutu nyoso pona kolobake mabele na biso ezali okipe biso to tele mapona kolibere yango mama yango monike nazanga moko te nazala mama de boulonnais et puis toza ebele awa pe toza na papa gi le grand combattant gi mobundeli munene na mboka Congo toza pe na papa Patrick Tibangu mobundeli munene na Congo tozali biso mine awa pona kwa ko representer Congo sika mais tozali ebele Tozika ka parti ndambu po mwa eto ya biso nyoso ezate sino ko sa place ite. Merci mama. Merci bongo na papa Guy Mobundeli ya ye Kolo Congo. Merci bongo pe na papa Patrick po ete tomona ki bilo penza lo lengo bokendaki ko kundola ndako ya Olive matondo mingi peti ka Nzambe ya Lola abate la bino. Kasi motuna penza ezali mingi penza epai na yo mama na koloba ete bomona ki lo lenge nini tosala ki maponami. Bomona ki lolenge nini mapona mezalaki ya pasi. Pe bomoni lolenge nini bazali penza konyoko la biso awa pe makambo nyoso oye salamaki. Nini siko na bino Congo ya sika oye penza bozali na yango. Pe likanisini bozali na yango
pona ko sikola ekolo Congo po ete ekoma Congo ya sika. Est-ce que Congo penza ekozwa lelo valeur nango? Oui, maman, na répondre yo Congo sika ezali groupe de pression. Groupe de pression wana tout ça la kanini comme pression. Tozali pe na bambongo mbongo ebele te. Tozali ko bumbisa batu oyo bazala bambongo makasi koleka biso. Tango tozolo ba occupation wana ezaka ka Rwanda te. Ezali na ba pays misusu plus puissant que Rwanda, plus puissant que ba Uganda, ba Burundi. Biso tozali ko bundisa bango awa po na nini? Parce que tozali awa place ba décision wana bazwaka ewutaka awa. Biso awa tosala nini? Biso awa tokendaka devant ba bureau na bango, ba bureau ya batu wana, ya ba société wana oyo eza ko piller pays. Tokota kuna to panzi bureau police aye vraiment journaliste aye ba eye bani ke batu bazo piller Congo bango oyo. Soki to moni tilombo awa toujours par ma banga to landier to bandier ma banga pona mokili eyebake tilombo wana aza na complicité ya malheur ya Congo to sala ka makambo ebele ba manifestation ba marche to kendaka na ba ambassade ya bango nyoso awa to tindaka ba lettre to kendaka ba yambaka biso ba ministre belge awa ba yambaka biso to kendaka to swana kana bango na kati ya ba bureau biso tozali awa donc to tchaniembes côté oyo vraiment bloka bango déjà côté oyo to rebesa bango déjà côté oyo pona message na biso pe eko mala Congo bino kuna bo telema awa eloko na koki koyebisa bino awa eloko ezate bazane eloko te ba ministre wala ba yaka wa tilelo ba bata maka balata ka ba perik tilombo akoma koya abatami to yeba pete ke ayaki lebi nango azongi awa to sito bloka to revesa bango deja awa na niveau ya communauté internationale ba yebi deja makamu nyoso ba malheur na bino ba pasi na bino ba ndenge bazo bomba bino ndenge bazo piller pays wale zali musala na biso oyo to sali awa to bloka bango awa tilombo awa boye baka ke place boza kuna tilombo awa tango nazolo ba awa na Europe ba européen wa ba kontina bango ba lingi yete wala boye ba yango boka na yango nyoso azolo ba wana o balma ba koya na 25 milliards ekoya te mais papa bino bolobi ba lingi yete et prévané bino moko bomoni ba vieux angolais bonye ezali ko telemela biso na likolo ya mboka ba lingi yete awa na Europe oyo asali bino na Kinshasa wana ezali Ezali théâtre, yaba occupant baza ko sali sa ye. Wana ezali ba occupant batu batye ye wana, batu bazo sakala na ye, kenene na Angola, sala boye, zwa avion, sala boye. Mama, na pesi bino exemple ya musée azalaki na munduki te armé te, alobaki kaka na munoko. Mama, bo comprendre tout wana eza ba frontière. Musée abengaki ba avion te. Ba vieux ya kite na tango ya musée. Wana eza ba fanti. Ngai moko nazali muluba. Ah bon. Wana sikwe sege. Azo se lepso ka mwa fantere ba luba. Vraiment. Voilà, muluba fanta. Ase le biso mwa ki fanta. Pour la bala, c'est bon que yada danze. Mais aza ne lo kote, aza na rien. Nenga aza wana, il faut biso peuple. Vraiment. Biso moko to telema. Totelema to benga na bango bango wala nani ba oyo baza na kati ya système on a biso to bunisa ka le système Kabila et Félix akota la kati ya système wana et biso peuple il faut to benga na système donc ba tunyoso baza na kati ya système wana nde il faut to benga na c'est ça nde musala na biso Congo sika toza ko sala nyoso ke to lexela bino message. Même batu ya Félix wana soyi pena balingi ba sauver ye. Seule solution na bango ezali il faut soulèvement populaire. Batika ko zwa ka bambongo ya ba vraiment.
l'état consomme la avion y a ba pa ya ba essence té mama peuple se pena ba lingi yé eh so ki pena né ala o béton béton ba lingi ba sauver yé ba sauver namboka babi mala balabala ba to fayulu bobi ma bo sangala tout le monde bo ki pe li sou ba politicien wana té bobi mala balabala bo bengana le système bobi ma po la binomoko voilà mama. Mwana mboka bako tikala kako sangala te. Bako sangala te pambate bato na bato bazali bongo la ba groupe la bango. Fayulu azali na bato la ye, Bemba azali na bato la ye, Felix azali na bato la ye, bazali na ba fanatik la bango, Muzito azali na ba fanatik la ye. Me awa yo siko azali ko senga bango ba sangala. Ba nani bako sangana? Poete mboke zali ya kobeba, mboke zali malamu te. Siko mboke zali ya kokufa, eloko mboke zali kotambo la te. Siko batu bako sangana ndege nini? Pamba te bomoli kula batu INC. Bake ikuna, soki bako libere, soki bako sala nini, basoda batambo ila mboka, eloko mboko ya malonga, ezali komona na te. Siko yo, mutu ala muki la tongo, asali makambula ye, lobi o asali makambula ye. Siko yo, poto benga la sistem kabili, lolenge yo lobi. Bozali komona tete, makambo tozali nango penza posa. Yango tete zali ko salama, poete bino bolobi bozali na pression. Bino bolobi ete bozali groupe de pression. Eske tozali ko bundala bato bali na misolo. Yango ngala zali ko senga bino. Eske bokoye ko sala te ekonomi bobomba ka malembe, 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 malembe. Pe bo sangisa mwa misolo moko botinda yango na Kishasa. Po bato babunda info pour tout. Pe si manango bakamino se sila. Bozo bo la teke faiblesse boko ezali pamba tete zo bundala bato bazana misolo. Malobomboka. Nombre wana nyoso tu. Tobimi wana, tobimi pona likamwa mai. Tobimi pona likamwa courant. Boko mona mbala moko, pays ekozala libéré. Un million wana kene yiko soye Fayulu. Yape sa rambo mote. Un million wana. Loba mama. Un million wana et baluka. Ok. Un million wana qui n'est qu'on soyait dans l'aéroport et baluka. Et changer position qui est biso sur votre bibi pour la maille courant. Misala tozana yangote, ba hôpito ya malongate, salaire. Et ça la kate, même ceux qui au sali, bato koufan na este, yangote bimi. Tobimi lelo. Nombre wana kaka tobimi mais c'est fini mboke koyi ezali eloko bat monde mobimba ezali kozela biso peuple congolais to sala oyo esalami na ba Soudan esalami na ba Tunisie esalami na ba Égypte esalami partout sauf biso lokola koloka bobima awa pona minembwe botala ndenge bobima ki. Mais oui, toujours mon abba image wana, babima ki wana, vraiment félicitations, to encourager bango lisusu, to pesi bango longonia, bazala ki mibali, oyo ba fronta ki occupant sur place, nanda kunaye ba bime liye, to zala ki konta awa, parce que ba sali nenge biso to sala ka awa. To kena na ambassade na bango to longoli ba drapeau to sali ba dega ba sali oyo biso to sala kawa félicitations mais nombre wana ba tu bazala ezali nombre oyo kena ko zo ka Fayulu te na aéroport ezali nombre wana te nombre wana soki bimaki mbele ambassadeur wana azali susu wana te soki nombre wana bimaki jour wana na baninga oyo ba lakisaki courage na bango mbele Chilombo azali te na ambassadeur wana mbele bakima bango mi balé bakima toza koyebisa bino nde awa ke likambu yako sangana batu bazale belé bazala na conviction moko volonté moko courage moko bakeyi ko libérer pays et ko libérer pays ezali une seule chose ko chasser le système Kabila yaral ayana yango oyo batino mbo bakota na kati système wana ne il faut ko longola il faut ko chasser mwana mboka matondo pesa to bandiko kera mokemo kera suka seke
Biso Congo sika tozali nanu kobundela to bimisa monguna na kati ya mboka wala nanu pense na biso makanisi na biso nyoso ezali nanu wana mokonzi bato oyo bakoya bakonza mboka après avoir chassé ba occupant mama ezali question moko na moni yango pena malamu te ba jeune oyo bazali ebele na ba université wana kuna na Congo oyo bazo mona pasi bazo mata babisi pona kokende université bazali bango ne biso tozo bunde la mama bazali wale belé na Congo na ba université tout oyo eza na Congo ba côté Oui, maman. Yangona na tengele liyo bala na biso bandeko na biso ba yaya ba leki oyo baza pe na ba université bazali na libanda wa biso pe tozali bato ebele bazali awa na libanda bakoki kokama mboka wana me tokanisa nanu kuna te to mitsa nanu makanisi na eloko moko to bimisa nanu nyoka aza na ndaku tozonga na kati ya ndaku to bimisa nyoka mama to se concentre kaka wana biso Congo sika toza wana kakate pona ko conscientiser peuple ke yo mutu fo o libérer pays tozali wana ko conscientiser tozali pe ko tia loboko tozali pe ko tia loboko tokoloba nyoso tu awa te tozana batu oyo tozana na bango loboko moko tozokene na sens wana sens ya ko libérer pays baza kaka kuna mais batu ya serie baza mingi te problème ne yango wana ya sérieux baza mingi te et toujours comprendre bino kuna ezali un mususu tokotinda eloko boye pona eloko boye ndenge botala ba manque un mususu ya ba misala un mususu eloko ezate okomona mutu wana asaleli eloko yo totinda kite esala mandenge wana bazali ebele mais biso toujours lembate mama depuis 2006 toujours continuer ba ventir et salama toujours to ko berape mututé ko finga ko ta rape komo ya mututé kuna ke ye kuna sali boité pour la tolingi to la uni ata basali nini biso tozo continuer biso tozo continuer biso to kolembaté ti oyo ya ba série ba ko sanga na place moko likamu ya malamu e ko salama naebi ete bande kolangai to ko tikala ka ko yokana te toko tikala kako yoka la te pola nini, po tozali bitape la bitape, bato la bato, bazali na bato la bango, yango moni ete tozali koyoka la te. Kasi mama, motula nange zali epai na wepo ete la moni, papa Patrick, kawuchi koloba we mama na oloba, nini siko yoko yiko yebisa la ba mama,
ba mama bazali bipai na bipai lokola yoza mama otele mi pele kati etumba na Kongo ya sika nini peza ko yoko yebisa bango pona makambo oyo ezali kolekana malobomboka yo mama. Merci maman CN na opposé nga question wana tuka na sepeli mingi puisque biso aba mama tozo lembate tozo senga pe ba mama oyo bazana kati ya Kongo mobimba na nord sud est l'ouest tozo senga bango vraiment ba telema puisque mabele zaka kamoko mabele wana soke keito ko mabesklave yango monike na telem saka ba mama batalisa bana na bango ndenge bango bakola ki ndenge bana bakomi siko bazokola lisuma la mute yango na senga ka ba mama vraiment bazala ba mama oyo bakanisa pasa 9 mois ya libumu ya kobota ndenge tokangaze mina biso bamona pasi wana ndenge pasi ezala kati ya Kongo na mokola lelo. Merci vraiment maman Nangai nako sensibiliser penza ba mama pe na koloba mwa maloba muke kasi nalingi koloba boye mwa mutuna nanga epai ya papa pona koloba ete basali ya nzambe pe bazali bato moko ezali cause pe bazali ko nuire ba peuple congolais pamba te l'évangile nango baye nango ba boisi bato balobi makileta ngate Kobi mate, siko e nini papa, okoyeko le bape pona basali ya nzambe. Ingeta, malobombo kayo. Matondo mama Osea, na sepeli na motuna na yo, ezali moko ya bapilie oyo monaki nakata resistance awa. Biso nakata resistance awa, to vizaka batuwana, to vizaka ba politisien, to vize ba musicien, to vize na batuwana ozro ba basali na nzambe. Yango tozali koyebisaka pepe mikonyoso ke ezali na groupe oyo nga na tangi wana ya batu wana bango nde bazali nde kobulungisa mitu ya bapeple congolais ete bapeple congolais baza na conscience te ya kobundela mboka na bango. Mama ezali pasi pe mingi ozali komona ozwi bato banda lundi ti vendredi ozala kotia bango ka makambo ya Jérusalem me makambo ya Kongo ya Minembwe ezali koyeba na te soki makambo ya Minembwe ezabongo. Yango tozali kosenga pepe congolais osambe ezali malamu mais est-ce que mutuna nazali ko tuna mabele oyo koko bakoko na tikete la biso mabele nzambo ya pesa biso eza pe mabele sacré to tamboli na mboka ba fraye mingi likamba mabele ezali kambo koko sanga matena basali na nzambe na population mais soko moni basali na nzambe ba koti na kati ya makambo ya politique to ya koyebisa ba pepe ko bovanda nzamba ko sala mama yebaka wana ezali lokuta pe e ko suka kala lokuta. Tozayango zani nazonge kama loba mama wetu koloba tozali kosenga peuple congolais bisika nyoso zali zala na conscience ke yo oyo nzamba loba kana kati ya bible kwa kutanga kaona ke vraiment vraiment ikamba suka yango wana nzamba pesa biso makoki ya kosala nzamba pesa biso bwanya pe apesa biso mayele tozali kosenga na peuple congolais Dieu ne fera pas de l'homme ne fera Dieu ne fera pas ce que l'on peut faire. C'est nzamba pesa biso makoki ya kosala nzamba pesa biso bwanya pe apesa biso mayele tozali kosenga na peuple congolais tolamuka parce que ce qui tolamuki te mboka wana ekokende libela ekozala pasi pona bana na bana biso na bakoko na biso batika makamba bako sambela ezali malamu me baeba ko distingue mabele na ko sambela soki batangi bible banane bandele tisuka mama na ngai okomola kuna bitumbeza laka bitumba kaka ya mabele. Il est bon bon il est comme na place na biso. Bon matondo mingi penza na papa Aigle bande ko balandi wala vraiment bo uti pe ya kolanda papa Aigle la bokebi pote auti ko ba penza makambo matali pe eklese ya pote ba pasteur ya ekolo Kongo bazali pe batu moko bazali ko lembisa. Kasi na a pe to bali ko ke na biso la suka ya likambo na biso na pesa na pe mama maloba pote to komi na biso la suka mama maloba nini penza ko ekolo ba la mama o bazali ko lando bipai biso na République démocratique du Congo pe na ba province ba biso na Ituri na Congo central e bisika nyoso nina ko ko bisa bango pamba te o telemi ozali bongo na mikili ya bapaya okoki pe ko vanda la yo olobi ozali malamu oali kolia malamu ozali ona mikili ya bapaya ova na okasolobi pone kolo wayo okoki kotika te maloba nini penza ko ko lobala bango pe ko zala bongo maloba la biso penza ya bokabwani malobe pai na yo mama zai toza ko zanga mbongo te kolie zala ka malamu. Yango ba na sosenga ba mama batalisa kabana na bango ke mboka na biso ezali okipe. Banguna ba kotela biso na kati ya ndaku na biso, bazwa mbongo na biso bazali ko dirije biso na mbongo na biso, bazako pesa biso ba mbongo mike mike pourtant ba mbongo wana ezali ya biso moko.
yango ba mama il faut battre ma pour si ta mama zali ma kambuza kamala mu yango na zosenga mama nyoso o azo landa ngai na kati ya Congo mobimba telema loba ke yo zali mama yo mtokamba kandaku kamba mboka na yo na ngonga oyo posa ki yo mama yo telemi to zali ensemble toko longa bitumba oyo la bino nyoso biso na tete tete bota ka biso tete ba ka pasa ko bota nde to ko bimisa occupation na kati ya Congo tozo senga na ba mama mama posa la kana bana na bino bosolo la kana bango et puis ndenge zali wana kotali sabana ndenge basalaka eloko soki munguna kote lio ndenge nini okoki ko beta ye po biso epa na biso balakisaka biso mutu soka ya ekotake yo beta ye libanda mutu wana ko ingeta na bino banso na banzi ete wala penza bouti kolanda bandeko na biso penza oyo bazali babundeli ya ye ekolo Congo pe na groupe la bango penza ya pression na Congo sika na banzi ete bolandi bango pe na bokebi wala tozalaki bongo na mama mondongo etoile tozalaki bongo na combattant aigle tozalaki bongo na papa Guy tozalaki bongo na papa Patrick pe la moninde ko mama muso azalaki wana kasi penza na ebite azoki pe maloba ya koloba te na yango la lobi ete bandeko la ngai bolandi yango pe na bokebi tosoli na tina République démocratique du Congo pe bango balobi nyonso ezali kosalama na yango nini si unaloba bosi boyoki tosangi sakaka makanisi pour la délivrance de la République démocratique du Congo ndeko za la malamu Congo au Congolais vive la République démocratique du Congo pe na bilo bandeko langai tokuta la bongo soki Yesu azongete bye.